De la vérité, parole de la vérité avec Cynthia Bongo, Maman Mosakoli. Parole de la vérité ezali émission oyo ememelaka bino souvent ba vérité oyo ezali kati na bonzambe pe ememelaka bino ndenge nini tozomona bana na Nzambe ebele bazalaki kati na mokili pe abongoli motema na ye. Mais lelo oyo na emission na bino, emission na biso nyonso tozolanda parole de la vérité, lelo nakoyambela bino Grace Mwamba. Grace Mwamba oyo azali moko ya bandeko na biso ya ba comédien pe azali moko ya ba journaliste pe ya ba panzi sango oyo bato bayebi partout dans le monde. Ebele balobi ke Grace Mwamba aza lesbienne, aza pédé, na tala kuna ngina ba lesbienne, aza pédé, mais avec votre émission Parole de la vérité toko découvrir est-ce que Grace Mwamba asala kaka ki pédé wana nde ka bato nde balobaka to Grace Mwamba abongoli motema akomi chrétien lokola mutu nyonso tu ndenge asalelaka Nzambe na ye pe ayamba Yesu lokola sauveur pe mobikisi na ye. Tolanda nanu Grace Mwamba, tosolola nde mwa moke oyo tokozonga nsima. Mwa bacommentaire na bino ekosala biso kitoko makasi vraiment, parce que lelo oyo tozomona mingi ya bandeko bazalaki kati na libanda, balobaka libanda na Yesu. Voilà, merci beaucoup. Libanda na Yesu oyo eza te ya kati na koluka bonzambe nde bomoi ezali. Naza wana na Grace Mwamba, tolanda bongo tokozonga nsima. On est là, merci beaucoup. Bonne santé. Santé va bien par la grâce de Dieu. Amen. Komona yo vraiment esali nga kitoko pe esali ba abonné na biso nyonso tout ya Bellevue News TV esali bango bien vraiment kitoko Oh, makasi. chaîne comment? Oh, famille Bota. Ah, ngado boza penza famille. Shalom. Amen. Shalom, shalom, shalom. Shalom, famille Bota. Shalom, famille Bota. Shalom à tout le monde. Shalom à Bellevue Kandier. La Papa patronne. aussi. Shalom à Ibraton Piana Yane Moussi, aussi on de la bomba congolaise. Grâce moi, comment on santé ça bien quatre dans Mozambique. Santé ça bien. Malgré, malgré, mais Nzambe alola azibatela kaka. Amen. Ah, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Amen. Malgré les pépés, mais tozaka na sama kolo. Tomekana kosola moke ebele balobi ti lelo ke Grâce Mwamba otikaki pede te. Est-ce que eza vrai to eza faux? Bon, Cynthia, nakoki koloba vrai, nakoloba faux. Mais quant à moi, nayebi ke naza na besoin na te. Alors bango to bazoloba bongo, bon, tika moto nyonso asepelisa monoko nde bakoloba. Nga nalinga moto aloba mabe na nga bakutana mabe wana te. Selon ngai nde nabaka baloba oyo nyonso bakoloba, bakotuna préféré babisala ba vidéo. Babisala vidéo ke Grâce baola depa moninga na mobali. Oh, frère, olobi sima ya kolala, Non, kolala parce que na non, te, te, moni totika eloko mosusu tokosaka te. Toka bato. Bon, nabongisa babimisa vidéo ke Grâce bapasi rapport na moninga mobali. Eza ya kilelo, eza ya kikala na nga te. Bosikoso bazongisi ya kikala na yo. Bon, kikala moto esebeli le passé nanga ezalaka mabe, le passé nanga ezalaka saleté, le passé nanga ezalaka soni. Mais so azongisi yango, eza mpe kaka témoignage baosala. Moni moto azongisi yango eza lokola biti nakoba nde nini eza azongisi nga kaka biso ya moto abali. Parce que ntango azongisi video wana, eza na moto mosusu akoba te mo mobali na ye epasalaki yo. Ozali na publicité, na futu eloko te. Opesaki na publicité. Ah, merci, on passait la publicité. Merci tozonga na mwa nsima nanu. Eloko nini esalaki yo lelo oyo ndenge toyebaki Grâce kala, Grâce moto atiaka basile, Grâce atiaka manzaka, Grâce akangaka suki. Siko eloko nini epusaka obotama kaka mbala moko ntango obimi na libumu ya mama po kokola na yo okomi mama pede, to eloko nini epusaki yo? Bon, bon, bon. Nabotamaka pede te. Ndipo abotama lesbienne te. Amen. Moni babaka entourage ebebisaka, oui, entourage ebebisaka. Amen, amen. Nga entourage ebebisaki. Entourage nde ebebisaki yo. Mpe ya sonam na ndeko na nga Cynthia. Pardon, ça tête pas président na biso. Samuki. Samuki. Napesi mpe mbote na Patrick Kibeka na Lobi Paris. Wana azalaki moninga. Bon, aza moninga, aza frère. Malgré, malgré, aza ndeko na parce que tozalaka na bango. Ye mpe azalaka moto ya kipede, ye mpe asalaka kipede, abanda kosala kipede. Nayebi te, bon, eza vie na ye, chacun sa vie. Oui. Mais tolobi eza entourage, eza entourage. Mpe eza barelation mosusu tokutanaka nango na vie. Relation mosusu okokutana na vie, oleya amemo liboso na yo, odétruire vie na yo. Nakutana bayanzu na théâtre, mpo nalelaka ti lelo. Nalelaka ti lelo. Nga baka nazalaka hypocrite te. Koba te ke so tochange, ke ozali na camp, oye na camp, oyebi Nzambe, okoki kosambela mpe dimanche, otie Bible, ke nde so moto asala yo mabe moko, azokontinue kosala mabe, yo bakela limbisa ye. Na nga alimbisa te. Nalimbisa ye, oui, mais kolimbisa oyo yake yaya nalimbisi, tokosola, non. Te, mwana Nzambe akozala bongo te. Nakanga kanda te. Oui, c'est ça. Bible nga yango esali loboko ezomema mabe, asala nini, sala nini, kata yango. Siko loboko wana ezomona okata loboko, loboko eki oyiba, okata loboko misala, okata okata na ndeni. Nakotika yango. Ça veut dire que moto azomemona mabe, moto alingi ozalaka na vie mabe, ikipesa ye mokolo eza de na kati okoma. Mais okuti koloba eloko moko, olobi ke nakolimbisa ye, mais nakobosana te. Bible ezotalisa, pardon mon frère. Le seul moto oyo alimbisaka mpe abosana ezaka ye Nzambe. Oui, le seul. Mais yo oza limité. Je suis limité, oui. Le seul moto oyo soko alimbisi mpe abosani na makanisi na ye, na bomoto na ye, na bonzambe na ye, ezaka ye moko Nzambe. Biso limité, oui. Biso nyonso toza, yo oza limité, mais so moto asali lo mabe, ata singo pala tolimbisi, mozala mofanda eloko asala ngai ezobosani, tobeti yo lisolo. Moto alimbisaka eza Nzambe. Yango na bi na vie na ngai, moto adétruit vie na ngai, mais adétruit te parce que gloire te, parce que ye alingaka. Nzambe asali eza tard te mpa Nzambe, parce que oyo nyonso na perdre, na perdraki, na récupéré. Amen. Epa Nzambe eza eloko pamba, Nzambe azozongisela yo. Ye amonaki abenisaki vie na ngai, mais mpo na ngai, mpo na Nzambe abiki abongisaki vie na ngai, parce que eza loka mwa témoignage loko ya kosala obengaki Nzambe azali, Nzambe azali mpe abiki, Nzambe azali. Nzambe azali. Ngai soki olimbisa bango, nalimbisi, mais oyo oyebi aminga tina leta akokosa likambo nayebi teke nayiba ye mbongo, eloko wana eshokanga makasi. Te, oza mwana Nzambe, fo obosana babi. Nzambe azwa charge, azwa charge na bato nyonso to basalaka biso mabe. Biso bato ya mokili tokozonga, biso tokozongisa ngo na ndenge ya mabe, mais le seul motu oyo akozongisa ngo dans le bon eza Nzambe akelinga na yo. Tolanda, oui, ndeko na nga ute koloba eloko moko boye, okolimbisa te, okolimbisa motu te na cause nini mpe na likambo nini oyo moto asali? Eza te. Tosola, mais omoni lelo témoignage na yo ekobikisa mpe na bandeko ebele baolanda biso na Ekobikisa bato, oui. Oyo eza TV, eza radio te, eza photo te, eza visuel. Tutu azomona ebi to bakangaki ngai, nasambaki na video. Moto mosusu nakoloba mabe na ye na TV, kende aza bapreuve na moto akuwaka aotanga na justice. Yango justice ya Nzambe kaka kosala. So nakolimbisa ye, nakolimbisi parce que naza ya Nzambe, parce que Nzambe abenga na kaka na ye. Merci na pasteur nanga, pasteur Opla, napesi mbote. Merci na pasteur Lutimba. Donc baza bapapa, baza bacadre ngai, parce que eza seulement parce que na longo eboye nayebi okuta mpe baza na Nzambe, bayebi Nzambe ya solo, bakuta na mozindo baprière, babatela nga na baprière. Mpe merci na famille libota mobimba, merci na tonton Mundirba, donc merci na tonton Yamsi, merci na tonton Tadi, et pourquoi pas Biakazanga. Merci na babi Demer Nyange, mwasa mokusi et Belvika de la patronne, babi chaîne yango Belvi Kasi News TV. Bon, nalimbisi, mais charge etikala ya te. Merci beaucoup. Charge etikala ya Nzambe, ekozala kitoko mingi. Ndeka naloba toujours ke tozalaka toujours na mpona kokanga makambo na mitema te. Ntango toza komikanga makambo na mitema, tozokanga babénédiction na biso moko sans le savoir. Ndeko Grâce Mwamba, est ce que oyebi ke mosala oyo banda kosala kala pede wana, oyebi ke eza Sodome et Gomorrhe? Même ata Bible yango moko ezoloba na biso na Lévitique chapitre 13, Lévitique chapitre pardon, Lévitique 23. Faut comprendre, hein? Lévitique 23. Ezoloba na biso mutu oyo azoyeba nzoto ya moninga na ye mobali aza mototo mpe mokolo. Mais lelo tozomona yango ekomi normal. Bible ezotalisa biso. Oui. Ekomi normal parce que liboso na kala ezalaka kosala vie wana ya bata. Oui. Etomona bacomédien na biso biso. Banani? Bacomédien na biso. Bacomédien na biso. La plupart to baki bacomédien mpe baza na kati ya monde ya showbiz. Showbiz evandi na bacomédien, evandi na bajoueur, evandi na bamusicien. Oui. Bon, kamuyelaka Nzambe asala bayebani. Parce que na monde ya théâtre bosoto ekovanda makasi, na monde ya média bosoto ekovanda makasi, na bajoueur kutu koloba te, na bamusicien kutu babiso mona te bakomba bato koloba te, esoka mpona kutu. Bon, ngai nayebi kaka kekota sikolaka eza Nzambe mutaka mobika Nzambe, parce que na vie onga nazalaka nango ezalaka vie ya soni, ezalaka vie ya salite, ezalaka toujours nakozala te pembeni na bato te. Amen. Mais kaka na kabwa na famille na nga pendant longtemps, mais lelo nakoma mpe kimi mpe na famille. Kabwana na bango na cause nini? Est-ce que famille alingaka vie wana te? Balingaka vie ya kipede te. Balingaka vie ya soni te, parce que naza mono na kotemi na liloba Nzambe. Nga koko na nga mpe asonga na papa Kachimu Félicien Mwamba, azalaka loyi na nga, azalaka président na papa ya Cité Bete. Cité Bete, l'époque ya mpe asonga na apôtre Emmanuel Biemulaya. Koko na nga azalaka président. Nga moni na ofandi naloba boye, ntango nazwaka diplôme te, nazalaka protocole. Protocole ya Cité Bete. Amen. Bika azalaka protocole te, ya protocole non, tozalaka toza na écurie, ezalaka écurie ezotravaille na naza na cellule ya Bandal, mais jour mosusu donc etravaille na grande assemblée e wana révérend pasteur Moïse Mbiye azalaka na mon frère, azalaka frère Nzembe ya bibombabomba, azalaka na étoile de louange, pasteur Lidi Mbiye, pasteur Eva Mikayo, papa na biso Thomas Lokofo, papa Mike Kalambai. Nga naza protocole na mete dike nazalaki mono nakolaki na liloba ya Nzambe, parce que entourage ntango naye koya na média, naye koya na théâtre, à part ça, bon, ezalaka vie moko ozosala mais ya soni, naobatama, naosalanga vie, mais disons nazobatama ke bato bamonanga te, bato bayeba te ke nasalaka boye, nasalaka boye. Mais to soko naye koya soko na théâtre, naye koya na média, naye kotrouve nango eza normal. Eza normal parce que okuta mpe déjà. Bakuti nanga baosala na bango, baza à l'aise. Omona peut-être basi na basi oyebi peut-être oyo mwasi, oyo mwasi baza mwasi na mobali, baofa mpe ndako, baotrouve normal, baza mpe à l'aise. Ope ako mobali mobali bafanda ndako kaka master, mais master aza mwasi na mobali. Bon, batrouvaka mpe, bon, oyoki eza normal, eza nango vie. Bon, kambe sina kokota, mais petit à petit ovanda ozosala odécouvrir eza vie. Eza vie na tobanda ngo na age nini? Ya kobatama to la passé premier CO. Bon, disons pas premier CO, ezali no babike esika toyebana na Bekaka, Patrick Bekaka, esika toyebana na Cindy na Francine, toyebana bango nakotanga na 7 10, parce que naza mwana na kotema bungu na teke na école 7 10 na ekelongi EP6, esika bandi première primaire na ngai na maternelle, natali nataki pa nani, Monsieur Mbala. Bango bato bana nyonso apoto baza bana bungu, bayebi Monsieur Mbala. Andaka kozwa bana na classe na bandako, azalaka na maternelle moko asalaki to na passé première primaire nga nataki na 7 10, ya kolonga na 7 10 to na passé sixième, na passé première sur, mais ya koya na lycée, non, lycée naza na école moko nakini, école ya komi epi lycée Monako, naye koya na troisième. Bon, na partir école wana nde, bon, na déjà na 5 10 na cinquième primaire bisaka na papa na mama, toyebosala piti basindi. Bisaka na papa na mama ya kosimba na bino na bino mibali mibali. Mibali, oto ozotrouve tozali bana mike, ozotrouve Eza nango normal, omona kaka munga. Obisaka na papa na mama na mpe bobandi osala nde siko na kati ya ekole. Na kati ya classe na récréation boye. Yo oza papa, yo oza mama, eh, na mpe papa alaleli mama. Na bilamba kaka boye, papa alaleli mama, eh, kaka boye. Topesa, tokokola, tokokola, tokola. Siko lokola nga nayaka kokangama toto na sali, tozalaka mingi mingi nga na Cindy. Cindy oyo akufa wana. Apesi na Cindy. Tozalaka na Patrick Bekanga aza na poto, tozalaka na Jenny. Jenny na Francine. Tokangamaka. Mais Nzambe aza malamu, Nzambe apesi nga na makasi, Nzambe oyo lelo oyo tomoni lelo grâce oyo azalaki tonde kobenga pede lelo akomi frère grâce. Azongi na na ligne na ye kibo papa parce que aza papa po abota, azongi na ligne na ye kibo papa. Nzambe azwa lokumu. Nzambe azwa lokumu na bino nyonso bozalaki branché mpo na kolanda parole de la vérité. Merci beaucoup à ma tante Samoa Madoli Kodu, lequel est Ruti Panzou, et sans oublier maman pasteur Evodi Kalasa, na pasteur Baby Watson, sans oublier aussi, je peux oublier pasteur Timba, pasteur Acacia, pasteur Bienvenu Adandou, prophète Gédéon Ngandou. Merci beaucoup na bino nyonso tout, nalingi bino tellement mingi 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 mpe nalingaka bino mingi. Mon papa aussi ya maman Léonie, ma pasteur Léonie, merci beaucoup na pasteur Kitwa, merci beaucoup na pasteur Jean-Louis, merci beaucoup na bino soki oza vraiment ebele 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 ba pasteur oyo bolanda nga na minute oyo vraiment. Pasteur Enoch Diasola, mon prophète Enoch Diasola, moi je te salue, merci beaucoup à toi, bato moto na nsambe, merci beaucoup. Merci beaucoup na bino nyonso tout ba oyo nyonso basalelaka Nzambe na bosolo, nalingaka bino mingi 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 mingi. Bosabone, bosabone, bosabone. Nga naza na nga wana, moto nyonso aza na ba problème na ye, tozosunga na prière, biso toza wana toujours tokobondela bien aimé. Tokolemba te. Soki oza na likambo na yo, luka mabolongo, luka Nzambe. Luka Nzambe atikaka biso te ndeko na nga. Luka Nzambe apesaka biso makasi. Luka Nzambe apesaka souffle de vie. Combien de personnes national lelo bakundi bango? Combien de personnes national lelo babotami? Kotuta tolo tolobi te ke nga na kitoko ya kitoko ya mabele. Kotuta tolo tolobi ke nga na molai to mokuse eza mabele. Ntango oza en vie, luka Nzambe. Luka Nzambe. Luka Nzambe. Prophète Gédéon Ngandou, merci beaucoup à toi. Napesi mbote ebele mon papa, napesi vraiment mbote ebele mosala malamu. Toluka Nzambe ekozala kitoko mingi vraiment na bandeko nyonso tu oyo bolandaka ngai, na bandeko nyonso tu oyo bolingaka nga, na bandeko nyonso tu oyo bopesaka nga ba conseil, nalinga bino tellement trop. Parole